Klo. Betata maboko, betata maboko, betata maboko. Beta maboko. Ni waza wapye, waza wapye, ni waza wapye, Yesu waza wapye, le. Ya Yesu wazawa, betata mulolo. Nipasa mukili elegelinga, makomi katuna ngai. Nipasa mukili elegelinga, makomi katuna ngai. Kozanga mbongo elegelinga, makomi katuna ngai. Kozanga mwana elegelinga, makomi katuna ngai. Ni wala baki ozana Nzambe, Nzambe na yo nagai wapi. Sembola loboko ya Yesu, sembola loboko ya Yesu, sembola loboko ya Yesu, sembola loboko lo. Sembola loboko le. Wa sembola loboko. Sembola loboko. Yesu. Sembola loboko na yo ya Yesu na yo. Parce que bapasi elekimino ya. Sembola ya nanga Yesu. Parce que nazotambola na kolela Yesu. Talanga na misoma wanzamba lola Azalo kola mbisi ozama Nzambe nanga yo. Soto bwati singana bokende baya nani Nzambe nanga yo. Yes, okay. Talanga na misoma wanzamba lole Sembola loboko ya Yesu, sembola loboko lo. Sembola loboko le. Wa sembola loboko ya Yesu, tokomena suka Yesu. Yes, okay. Yesu, Yesu. Antoine Kata. Ana mataki na silo, alelaki azosenga mwana Nzambe. Mosali ya Nzambe ayebisaka na boye. Ana walangwe masanga lele. Yote reponsa ya na liboso ya mosali ya Nzambe. Na langwete na zana likambo na motema. Na langwete. Nazana likambo na motema. Wasakanga ite Paske nazana makambo ezozanga biyano lolo. Ngenda mweza na shobuju mutu sungujide wonaka lonchi. Ani mwikala mubantu Zambi waba moyo wanyi. Nangimba musambukai ujibwa kukunenga kumoyi Zambi wanyi. Wa utangine jikenga jani Zambi wanyo. Nalangwete. Sembola loboko ya Yesu, sembola loboko. Sembola loboko. Tombola. Sembola loboko. Le. Paso ya kosina mokolo nini. Yesu, sembola loboko. Le. Ya
pona ke kolo ya moto te Yesu. Na shamema mushoga nzambi wa moyo wanye. Ujo wangu na wamba ni mwabu wa shiki na maisha nunenu bana babandu. Kimwamba wa banga nyumema menshi nzambi wanyo. Ngeza na kwa kumwalu papa wanyoyo. Bawayo na chami mwotema basindoliga Yesu. Na sota mola na susi Yesu yo. Dokono salala kishontefo ya Yesu yo. Salala Yesu katika kaita Yesu yo. Kachana loma bitugame na bakonga mushinga bwale. Jingana njira mwendi mujichonga nyumbalo. Yesu, ya Yesu, Yesu. Tangina kwa kunumesu alusa mwenzesu wa malo. Katika kaita lokola mwana bitike. Tutuani kwa chisagogo. Merci. Est-ce qu'on connaît la bango makas? Jésus. Nalingaki tobina, mais pasteur Asia bini sibino. Technique. Merci. Merci. Est-ce que Yasser Wakabaya ou moi le Dumabeo? Avant toi et Yasser Wakabaya, tu es maintenant Chineke dans 2 minutes. Tu es ko Yemba Yasser Wakabaya, c'est ça non? Merci. Alléluia. Jésus. Yes. You are the God we celebrate this night. Tukafyamina kwepi tukenda kwani mukwabo obe mwana lesa tukafyamina kwepi tanda ibame na meno tukafyamina kwepi tanda ibate mamudilo lesa wame tukafyamina kwepi zambe ya ale turibi ya kobe lesa mukatampe lesa wabingelengele lesa wakiadi kiabiyonka lesa wanyole ya butonge lesa mulunda muyampe lesa tanda iriobe lesa wame zambe ya kobe tela mulolo ya songi songi zambe na yo sali zambe ya kobe est-ce qu'on kobe tela yesu mulolo ya songi Jésus. Alléluia. tukafyamina kwepi lesa mukatampe tukafyamina kwepi obe mwana lesa obe mwena muye obe mukatampe obe lesa mukamakama mumbia kulonga lesa wame lesa ukola lele lesa ukola lele lesa ukola lele. Est-ce que tu peux le faire plus fort? Lesa ukola lele. Lele Lesa ukola lele. lele. Lesa ukola lele. Okoki osala ngo koleka fase na yo. Lele haukola lele. Turibi ya kobe lesa mukatampe. Abe mwana lesa, abe mwena muya. Écoutez, dans la souffrance, il y a l'expérience. Et dans l'expérience, il y a l'endurance. Et dans l'endurance, il y a la persévérance. Et dans la persévérance, Rose, il y a l'endurance. C'est-à-dire, est-ce qu'on peut mettre la yesu mulolo? Peut-être yo quitté. Écoutez, dans la souffrance, il y a l'expérience. Et dans l'expérience, il y a l'endurance. Et dans l'endurance, il y a la persévérance. Et dans la persévérance, il y a l'espérance. C'est-à-dire, l'espérance, c'est avoir la foi. Quand la foi s'est roulée à bord d'une voiture, quand on est encore à pied. La foi, c'est être au mariage. Quand on est encore célibataire, la foi, c'est avancer, c'est exceller. Quand on est encore dans la médiocrité, la foi, c'est avoir un bébé. Quand on est encore stérile, kondi mezali komona eloko bisika moto amoni eloko te. Kondi mezali kobetsa mulolo bisika moto abetaka mulolo te nzambe.
Walme maninga swansambi munda mwenye maros. Chimwensa mukanku muchoka. Mukanku wa umuchoka. Utuwa popoka masala. Kadi kutukwala mukanku mugwavu. Utuwa lo ni munyu ni wamash. Uteka kuminu kwa mukanku muchoka. Pachanu mukanku uchanu munini. Mukanku tuwa peta makanda. Makanda wa ukubanda. Na swansambi ya munda mwenye na shangari muchoka. Mema ni peta makanda. C'est-à-dire, t'as mon incapacité. Il me donnera sa capacité qui peut me faciliter à bien subsister. Mona isambu chini makanda. Akwanga tamuka chini mutu makrosefali. Yesu kumubwesha muri bakajanso muka. Nanu esilite. Mona isambu chini makanda. Akwanga tamaka sa atubwas. Yesu kuwabwesha musabata yanso muka. Nanu esilite. Mona isambu chini makanda. Akwangulaba alen kulunchimba. Yesu kubenza lelu bambi banso. Nanu esili. Tungamu bikila chandu anshinda. Meni bariada sima bambula mshokusha. Muna chandu abana milolo macho shanshia. Bayabaka sima kamba chanda kesa balanda bia zambi wakutemba kubatu. Tungamu bikila lubila anshula malabuga mangamu. Tungamu bikila zambi wakutemba. Wale bantu abakimba lwile mutu. Mbakulila we wansambi. Zambi wa champion nkumba. Zambi wakabamba chunza. Uri mutamba tita mukwaka lonshi. Uri mutamba kamanga mangola. Uri mutamba kisagari wa mulumba. Uri mutamba bangamba bali. Uri eske uri mwakwela zambi achengondole. Hallelujah. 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 Mukanku yosu tuwende. Ujini manungu atanu. Adi ensama kanda renda. Nondo ndabilenga. Jinungu dia kumpala sinsaji ya mukanku. Kitu yensa bwani mukanku. Amona mwaku kosa munini bilenga. Chinungu dibidi mikolu ya mukanku. Kitu yensa bwani mukanku. Amona mwaku banda mulu bilenga. Chinungu di satu mawa wa mukanku. Kiatu yensa bwani mukanku. Amona mwaku buka mulu mulenga. Yesu mwikalabu mukanku munena. Biakari bimulomba mawawa. Kibwalukai mosa waka mwenek. Kibwalukai elie waka mwenek. Bwani mosa ikalabu jiwawa. Bwani elie ikalabu jiwawa. Bwani Yesu ambule keleze pa makaere naka. Chinungu china isi mwino mukanku. Kitu wensa bwani mukanku. Amona mwakuche munini bilenga. Kadiri nungu di tanu simeso mukanku. Kia tuensa bwani mukanku. Amona ntanta mulega na nshamulu pepa. Mwanu ansambi yosu tuwendeu. Mbipa ikale ni meso wa mukanku. Meso wa mukanku si nditabushi. Nditabushi ni fuma kubiri nitumva. Eske ngumba wa nditabushi ni mwabeu ele na ansambi chingu tuluila. Hallelujah, hallelujah. Sikobi sonyo tuwe maboy. Yeah, maboy. Chineke, you are my papa. Naso yokate. Diguma, tindinguma, danda. Chakumani diguma, danda. Okpara chineke, le. Oh. Anuwewe, Yesu, anuwewe, Yesu. It's about somewhere where you there. Let's go beta maboko so yemba yango bongo. Yesu anuwewe. Oh, Yesu anuwewe. Yesu anuwewe. Yesu anuwewe. Yesu anuwewe. Jésus. Chiluma yuanya lele. Emmanuel Zambiwa. Zambiwa kwa la chingu duluilas. Zambiwa kutembe kuvansu. Pikachi. Loba Jésus. Zamba visite yo. Nana lobi amen.
Banto nyonso banjimi me sofio muntu njimi te. Banto nyonso babeti maboko me sofio muntu beti te. Betela ya lola maboko ya bien bakisa mulolo pona lokumu ya yawe. Zamba pambola yo. Zamba pambola yo. Zamba tombola yo. Zamba mona yo. Eske sengwezali. Esengwezali. Soke sengwezali na lingo betela nanu yawe maboko ya bien. Sans plus tarder, nazali ko pambola présence ya ba orateur na katia salle. Na pamboli présence ya basali ya Nzambe nyonso bao baza oyesika. Na pamboli ba invité na biso. Na pamboli ba papa ya ciel ouvert, na pamboli ba mama ya ciel ouvert. Na bosanité ba yembi. Na bosanité ba na mike biro na pamboli bango. Technique na pamboli bino. Na pamboli ba nyonso bazolanda biso libanda Nzambe ya lola a pambola bino nyonso. Est-ce que toko betela lisusu yawe maboko ya bien? Merci. Sans plus tarder nalingi tolekana maloba ya Nzambe. Fanda bien. Lata kashne na yo. Ndenge sengeli kolat. Foto tosa mibeko ya leta. Ndenge ba yebisibisoge fo batonyonso ba lata kashne. Lata kashne. Foto yoka bien liloba ya Nzambe. Nzamba pambola bino. Nzamba zara na bino. Nalingi na presente yo muntu moko oyo Nzamba njimeli biso ke ate ya biso na poko ya lelo. Ler na tangi mukanda ya Nzambe. Na mukanda ya lik. Atangi bisika moko. Bible zoloba ke Jésus afanda kina ba disciple na ye. Lokola ezalaki mikolo ya kolia pain sans levain. C'est-à-dire ezalaki mikolo ya Pâques. Afandi na ba disciple bazotuna yake Seigneur bisika nini tokolia la Pâques. Nana lobi amen. Nana lobi amen. Bible zoloba nini? Que Jésus a bengi Pierre na Jean. Atindi bango na mboka moko oyo zalaki liboso na bango. Azoye bisa bango nini? Ke bokende na mboka wan. Tango bokokota na kati ya mboka wan. Bokokutana na mutu moko amemi Kristo na mutu. Amemi nini? Amemi nini? Oloba bien Kristo. Mais eloko moko esepelisi nga eza ke Jésus alobi na bango ke muntu bokokutana ye amemi Kristo. Na kati ya Kristo wana eza na mai na kati. Nzamba pambola muntu moko. Nde loko interesse nga makasi. L'herbe Pierre bake muntu nyonso bazokutana naye na nzela sans Christ bazotelemisa ye te. Mais condition sera que na kati ya Christ bakokuta mai eza na kati. Ce que nazo comprendre eza na bato mususu bamemaka ba Christ mais mai eza na kati ya Christ te. Mais Jésus alobaki ke muntu oyo bokolanda na sima esengeli kazara na Christ na mai na kati ya Christ. Soki bokuti muntu amemi Christ sans mai bolanda yete. Nzamba pambola muntu moko. Na poko ya lelo nazo présenter yo muntu moko azana Christ. Mais Dieu merci na kati ya Christ eza pamba te na kati ya Christ eza na mai. Lobaka eza na mai.
Oh, Moutouane n'a pas présenté ce coin. C'est docteur Jean-Pierre Nkumba. Tango Zaniko Poussana. Oso Peta Maboko. Oso Peta Kelelo. Oso Tele Malikolo. Oso Kumisazan. Puisque Nakacha Krish. Tu constaté que Maïs Nakacha. Oh, Lobana Modeke Maïs Nakacha Krish. Lobama Kaske Maïs Nakacha Krish. Voilà Zamba Pambolayo. Merci. Nous restons debout. Nous fermons nos yeux. Nous voulons prier pour la parole de Dieu. Toko telema likolo, toko sambela pona liloba na Nzambe. Recommande ce moment de la parole dans les mains du Seigneur. Totika tango ya koyoka liloba na Nzambe kati na maboko ya Yemei. La Bible dit dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel. Biblia ezali kolobete na tango na pasi na bango babetaki epa Yawe. L'Éternel leur avait envoyé la parole Oya seko na seko atindelaka bango liloba et la parole les avait délivrés. pe liloba wana ekangolaki bango. Dites au Seigneur, Yonke monkolzi permets que ce message me délivre. sepelete liloba oyo ekangola ngai. Permets que ce message me guérisse. Sepelete liloba oyo ekende kobikisa Permets ngai. que ce message apporte des solutions dans ma vie. Sepelete liloba oyo ememelanga biyano na bomoi na ngai. Utilise le prédicateur Sala mosala elongo na motei. pour que tout ce qu'il va me parler Nyonso akolobela ngai émane de toi eute et construise ma foi. pe ekende kosunga kondima na ngai. Non mais en leur prions au nom du Seigneur. Maboko na biso totolango likolo tokende kosambela na kombo na Yesu. Éternel notre Dieu, Merci Yahweh. toi qui as créé le ciel Tango et esili par kobela ta makolo. parole, ce soir nous avons besoin de ta grâce. Ce soir nous avons besoin de ton esprit, l'esprit de la révélation, l'esprit de la connaissance, l'esprit de la doctrine, l'esprit de gloire, le Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit, nous avons besoin de toi. Oui, Saint-Esprit, nous avons besoin de ton enseignement. Oui, Saint-Esprit, nous avons besoin de ton éclairage. Toutes les forces du mal, nous les verrions au nom de Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié. Amen. Nous restons Amen. debout. Nous restons debout. Biso nyonso tokotelema likolo Nous ouvrons nos Bibles. tokofongola mikanda na biso ya Nous Nzambe. prenons le livre de Lévitique Tozali kozwa mokanda na Lewitiki au chapitre 17e, chapitre ya zomi na sambo le verset 11e. molongo mwa zomi na moko. Celui qui a vu nous lise au nom du Seigneur. Oyo azwi mokapo yango atangela biso na kombo na mokonzi. Lévitique Mokanda na Balewiki chapitre 17, chapitre ya zomi na sambo le verset 11. molongo mwa zomi na moko. On nous lit au nom du Seigneur Jésus-Christ. Batangela biso na kombo na mokonzi na biso. Ok. Car l'âme de la chair est dans le sang. L'âme de la chair est dans le sang. Molema ya moto ezali kati na makila. Je vous l'ai donné sur l'autel. Je vous ai donné le sang sur l'autel Napesaki bino makila kati na etumbelo afin qu'il servît d'expiation pour vos âmes. pour que le sang vous serve d'expiation pour vos âmes. ente makila esunga bino pona bopetolami ya milema na bino. Car c'est par l'âme que le sang fait l'expiation. C'est par là. Na esika yango C'est pourquoi nde yango j'ai dit aux enfants d'Israël, nayebisaki bana na Israel, personne d'entre vous ne mangera du sang. mutu moko te kati na bino akende kolia makila. Et l'étranger qui séjourne au milieu de vous ne mangera pas du sang. Mopaya oyo akoumelaka kati na bino alia makila te. Si quelqu'un des enfants d'Israël ou des étrangers
qui séjourne au milieu d'eux prend à la chasse un animal, soki mopaya atakomana na Israël oyo akoumelaka pe azwi makila na ebwele. Jusque-là, Tofandi, Tobeti Maboko nous prépare encore Exode. Tobeti maboko makasi tofanda bazali kobongisela biso mokanda na bobimi. Exode chapitre 24. Mokanda na bobimi chapitre antukumi bale na minei. Verset 6 à 8. Mulongo mwa motoba ti mulongo mwa mwambe. Moïse prit la moitié du sang Moïse azwaki ndambo ya makila. qu'il mit dans deux bassins. Ye atiaki yango na sani. Et il répandit l'autel moitié sur l'autel. Mpe azwaki mwa ndambo atiaki yango na etumbelo. Il prit le livre de l'Alliance Azwaki mokanda na kondimisama. et le lut en présence du peuple. Pe atangaki yango liboso na libota. Il dit, l'Éternel a dit, Tokosalaka nyonso oyo ya seko na seko alobi. et nous obéirons. Mpe tokotosama. Moïse prit le sang Moïse azwaki makila. et il le répandit sur le peuple Mpe atiaki yango likolo na libota. en disant, Azoloba ete. voici le sang de l'Alliance que l'Éternel a faite avec vous selon toutes les paroles. Botala makila oyo ya kondimisama oyo mokonzi asali pona maloba nyonso. Amen. Amen. Nous acclamons encore plus fort pour la voix du Seigneur. Tobetela lisusu mokonzi maboko makasi. Maman Tobakisi Mulolo pour la loko Ma mama tobakisa mulolo bikelekele. Oh Seigneur. Topamboli Nzambe. Topamboli Nzambe na biso pour la grâce na ye. Nzambo abateli yo abateli nga permettre to sangana. To komisie. Yambana mibale to pesi merci mingi epa ya mpaka motambusi ya lingomba pasteur Alain Tambwe oyo aponi biso to jala batei na milulu eye to zong susu matondo epa ya mpaka na biso pasteur Florent présence na yo ezali ko consoler biso Nzambe na biso apeso mikolo ebele na se na mwese na kombo na Yesu to pamboli ba papa topamboli basali na Nzambe, topamboli ba mama, topamboli ba langa nzembo, topamboli pe interprète ndeko David. Amen. Tikete Nzambe a relevé yo. Amen. Nzambe azala na biso. Amen. Vraiment tozozwa introduction ya sous-thème na biso bapiaki biso où elobi impact ya makila. Na français balobi l'impact du sang. Na lopoto bazali kolobete oyo makila ezali kobota. Ezali vraiment sujet et enseignement. C'est un sujet d'enseignement Ezali mama na likambo bato bafandi babandi kotangisa bango. qui oblige Ezo senga un silence. tolobete bato batika la kimia. Toute prédication ne réclame pas les amens. Mateya nyonso ezalaka kaka na motuya te. Amen. Amen. Les amens, Amen c'est wana. lorsqu'on parle de vos désirs. Tango bazali kosimba oyo ezali posa na bino. Lorsqu'on vous instruit, Tango bazali vous koteya devez yo. redoubler de silence. Ebongi otikala na ino kimia. Le silence pour nous, c'est un moyen d'assimiler le message. Tango tozali kotikala kimia ezali lolenge te bazali kosukuma biso te mai bazali koyebisa biso ekoba ekende kisele. Parce que comme à des fois, le mouvement, les tozo ko enseigner. Na mbushima tango tozali koteya. Ameni, docteur Lorish, Bantuma Shika. Non, ce n'est pas ma Shika. C'est justement un silence pour assimiler. C'est les grandes leçons de la Bible qu'on est en train de transmettre. On ne doit pas toujours prêcher à la nigérienne, à la manière nigérienne. On réclame les amens à tout moment. Non, les amens, c'est quelque part pour certains auditoires le bruit. Bande konanga ibalingami. Na mbushima ikuna soki moteya azali koteya. Okoyoka mama moko atelemi alobi. Kele. Moteyi koba. Okoti na michopo, okoti na mitema,
te tango mote azali kotangisa epongi lisanga mobimba biso nyonso totikala kimia. Kimia wana lingi kolobete azali kote na onction te. Onction ezali kasi onction mosusu ya kimia ezalaka ozo sepela na manyonso mote ya azali kote ya ete tokende ekote na makila ekote na mutuni ekote tina mikuwa. Il y a des prédications. Mateye mosusu. On prêche, vous pleurez. Ah, pasali kote boy muta bibisi pinzoli. Vous entendez bien? Il y a des prédications. Mateye mosusu. Quand on loue Dieu, Tango baso kumi il chanzame. est puissant. Ah, salia Nous makasi. disons Amen. Tolobi amen. Amen veut dire Amen elingi. qu'il en soit ainsi. Etika la bon. Dieu te guérira. Nzamba ko kangola yo. Amen. Amen. Qu'il en soit ainsi. Ekome la bongo. Mais Dieu ne veut pas ça. Kasi nzamba lingi wana. Dieu veut ça. Nzamba lingi boy. Dieu veut ça. Nzamba lingi Dieu boy. veut ça. Nzamba lingi boy. Là, on est silence Wana tokotika la pour kimia. comprendre Pona koyoka. qu'est-ce que Dieu veut que nous fassions. Ah, nzamba zolukete tosala nini? C'est toujours qu'on a bien. Ah, On prépare le terrain. nazobongisa esika. Est-ce que vous m'entendez bien? Na banzi tozolanda na malam. Il y a un moment où on vous conseille. Mbala mosusu bazopesa bino Il toli. y a un moment où on vous corrige. Mbala mosusu bazolongola oyo ya Il y a un mabe. moment où on vous instruit. Mbala mosusu bazotonga Il y bino. a un moment où on vous cajole. Mbala mosusu bazolempa lempa yo. Vous me comprenez? Ah. Mais aujourd'hui, nous voulons instruire Awa tolingi na ino kotonga. au sujet de l'impact du sang. Na mama na likambo oyo bazali kolobete oyo makila ezali kobota. L'impact du sang, Oyo makila ezali kobota. c'est le thème fondamental Ezali mama na likambo ya moboku. dans le christianisme. Na bukliso tondimeli. Quand on voit le sang, Tango tozali komona makila. on voit la vie. Tozomona bomoi. Dans le sang, Kati na makila. on voit la rédemption. Tozomona bokangolami. On voit l'expiation. Tozomona bosopami. On voit la justification. Tozomona bonsantu. On voit la propitiation. Tozomona te oyo ya ezalaki mabe ekomi petwa. Propitiation, c'est-à-dire, Et propitiation lingi on koloba. voit l'approche de Dieu vers les hommes. Tozomona nzamba zali kopusa na pene na batu. Amen. Amen. L'impact du sang. Oyo makila ezali kobota. Dans la Bible, lorsqu'on parle du sang, Na bibili etango bazali kobopona makila. dans l'Ancien Testament, Na kondimana na kala. on parle du sang de 3 bêtes. Bazali koloba makila ya bibwele misatu. Est-ce que comme dans l'Ancien Testament, Na kondimana na kala. on parle du sang de 3 bêtes Bazoloba pona makila ya nyama misatu. et du sang de 3 oiseaux. Pe bazoloba makila ya ndeke misatu. 2 oiseaux enfin. Ndeke mibale. Les bêtes, c'est quoi? Banyama ezali nini? Les sangs dans l'Ancien Testament, Makila na kondimana na kala. pour les bêtes, Pona banyama. on voit le sang de bœuf, Bazomona makila na ngombe. le sang de mouton Makila na et taba. le sang de chèvre. Pena makila ya taba. Dans l'Ancien Testament, Wana nde na kondimana na kala. makila na ngombe, Be. makila na meme, Be. na makila na ntaba. Ok. Est-ce que vous comprenez? Bozolanda ngai. Pourquoi ces 3 bêtes? Pona nini banyama oyo misatu? Ce sont des bêtes Ezali banyama. qui étaient qualifiées par Dieu comme des bêtes pures. Ezalaki na nzamba lobaki ete ezali nyama moko malamu. Ezali banyama obibwele oyo nzakomba kanaka ezali bibelo ya peto Ya bibwele malamu. zanga mbindo. Mbindo tangani. L'alliance était une amitié. Ezali baninga makutani. L'alliance était une coopération. Kondimisa mezala ete yaka topanda sala boye tosala boye. 2 personnes, Batu mibale, 2 pays, mboka mibale, 2 sociétés, basosiete 2 mibale, tribus batribi mibale, s'unissaient ensemble esangani esika moko. pour certains objectifs. Pona oyo ya motu ye bazali kolandela. Mais l'alliance que nous parlons de la Bible, Kasi kondimisama oyo tozali koloba ya Biblia. c'est une alliance Ezali kondimisama entre le Créateur na liboso ya mokeli et les créatures. na bikelamu. Le Dieu
qui a créé le congélateur Nzambo ya kelilo la pe mokili. avait préféré d'avoir les associés sur la terre. Asepela kiete asangana wana se mokili. L'associé de Dieu, Etolobete basangi na Nzambe. le tout premier associé de Dieu, Oya sangana kina Nzambe liboso. c'était Abraham. Azalaki ya balahama. Que Dieu avait choisi Oyo Nzambe aponaki. pour faire une alliance avec lui. Pona kosala bonisa mina ye longo. Cette alliance-là Alliance oyo bazali koloba. avait des objectifs. Ezalaki na mibale ya kolandela. Dieu dit à Abraham, Nzambe azoloba na Abraham. Abraham, Abalama. je suis le Dieu Tout-Puissant. Nazali Nzambe oyo ya nguya nyonso. Je t'ai choisi Ngai naponaki yo. pour que tu marches devant ma présence Ete otambola liboso na ngai. et que tu sois intègre. Ete ozala mutu moko ya Je lima. s'associe à Abraham. Nzambe azali kosangana na Mon Abraham. association Azoloba ete bosangani na ne biso. vise pas autre chose. Ezolandela eloko mosusu Il y a te. plusieurs personnes Bato ebele. qui marchent devant les idoles. Bazotambola liboso na Mais bikeko. toi, Kasi je yo. m'associe à toi Nalingi nasangana na pour yo. que tu marches devant ma présence Ete otambola liboso na et bozalisi na que tu ngai. sois intègre. Ete ozala mutu ya petwa. Abraham Abalama accepte andimaki de marcher devant Dieu ya kotambola liboso na et Nzambe. d'être intègre. Ete azala mutu moko Quand ya il mala. accepte Tango Abalama andimaki. les clauses de l'alliance, Abokutani wana. Dieu, Nzambe pour récompenser Abraham, pona kofuta Abalama. il dit à Abraham, Azoloba na comme Abalama. tu as accepté Na ndenge ondimisami. de marcher devant ma Ya présence kotambola liboso na et ngai. d'être Ete intègre, ozala molungu tumalam. voici ce que je vais faire de Tala toi. eloko ngai nakosala na yo Je Abalama. rendrai ton nom grand. Ngai nakomisaka kombo na monene. Je te ferai Ngai nakosalaka yo. une source Bitima. de bénédiction Bitima ya pour lipamboli. toutes les nations. Pona bikolo nyonso. Je serai ton Dieu Ngai nakozala Nzambe na et yo. le Dieu de ta Mpe postérité. Nzambe ya bakitani na yo. Voilà la part de Dieu Botala eteni na dans Nzambe. l'alliance. Kati na Mais kondimisama. pour Abraham, Kasi mpona Abalama. Dieu Nzambe lui a demandé asengaki ye un signe elembo qui pouvait valider l'alliance. oyo ekoki kosala ete ekokutana na biso endimisami. Le signe Elembo que Dieu impose à Abraham, Nzambe azosenga na Balamu c'était la circoncision. ezali ete bokata mingenge. Dieu dit à Abraham, Nzambe azoloba na Balamu, un vieillard de 99 ans, yo mutu mukolo boyo mibu tukuli bwana liibwa il dit circoncis-toi. okende kokata mangenge. La circoncision Bokata mingenge sera un témoignage visible amena ekosala litato et liozomonisa palpable mutu azali de mon kosimba alliance avec toi. ete kia solo tokutina na Comme bokutani. Abraham était un homme fidèle, Abalama atingamelaki Nzambe makasi. il est le modèle de l'obéissance. Azali oyo tokoki kolandela ya botosi. Même quand Paul dit aux Galates, Ata Polo ntango azolobela ce bagalate. sont ceux qui ont la foi d'Abraham, Kaka baoyo bazali na kondima ya qui sont Balama. fils de Dieu. Nde bayi bazali bana na La Nzambe. foi d'Abraham Kondima ya Balama était démontrée yelakisamaki par l'obéissance d'Abraham. ntango atosamaki Abalama. Il dit ceci, Biblia ezoloma Abraham âgé de 99 ans, Abalama mutu mobange il acceptait qu'on puisse les circoncire. azali kondima ete akatisa Il mangenge. acceptait que son sang coule. Andimaki ete makila na ye Il etanga. acceptait qu'une partie de son corps soit détachée. Asepelaki ete endi na nzoto na ye elongwa. Lorsqu'on nous a circoncis, Ntango bakataki biso ngenge c'était terrible. ezalaki kosala Nous pasi. portons cette fois-là l'épargne de nos mamans Tozolata maputa baboti na biso ya basi. et on nous circoncisa 5-6 ans. Bazalaki kokata biso ngenge mibu Et mitano ata c'était mwambe. terrible. Ezalaki somo. Quand tu veux faire pipi, c'est terrible. Ntango olingi kosuba masuba ezoswa Si le makasi. pipi touche à la plaie, c'est terrible. Soki Mais cet homme de 99 ans masuba soki isimbi na poto ezosala bamutu ya mbunda nona. accepte la douleur Azondima pasi oyo à cause de l'alliance. kaka mpona kokutana Et oyo. lorsqu'il a accepté, Ntango andimaki Dieu Nzambe s'est allié à Abraham. amikangisaki na Balamu. Il s'est allié à son fils Isaac. Akendaki epai na mwana na Il Isaac. s'est allié à Jacob. Akendaki na Jacobe. Comme nous
nous l'avons dit, na ndenge tolobaki que Dieu a pris le plaisir nzambe asepelaki de porter le nom d'Abraham, mpona kozwa nkombo ya balama le nom d'Isaac nkombo ya et de izake Jacob. na ya yakobo. Au niveau de Jacob, Na eteni ya Jacob Dieu choisit les 12 fils de Jacob nzambe azali kopona bana zomi na mibale ya Jacob pour traiter une alliance mpona kosala na bango bokutani fondamentale. oyo ezali ya motuya. Comment l'alliance fondamentale? Ndenge nini kondimisama ya motuya Parce que kosalama derrière cette alliance, po ete na nsima ya bokutani on a oyo érigé l'autel de 12 pierres. mpe basengaki etumbelo ya mabanga zomi na On a mibale. érigé l'autel de 12 pierres. Basengaki etumbelo ya mabanga zomi na C'est sur mibale cet autel de 12 pierres oyo ezalaki etumbelo ya mabanga qu'on zomi na a mibale. immolé le fond de l'alliance. toloba ete bakendaki kotuma etumbelo ya bokutani Babaka ngombe ya alliance. batiaki ngombe ya bokutani Sur l'autel de 12 pierres. kaka na etumbelo ya mabanga zomi na C'est sur mibale. cet autel de 12 pierres kaka na etumbelo ya mabanga zomi na mibale nzambe va constituer azali kosangisa les éléments forts o biloko ya de makasi l'impact du sang. ya oyo ezali kolakisa ete makila esopani. Dieu dit à Moïse, nzambe azoloba na mose Moïse, mosa convoque le peuple yo benga libota mobimba derrière la montagne. na nsima ya ngomba. Dis au peuple, yebisa libota écoutez peuple d'Israël, libota na bana na israeli yokamela l'Éternel, le Dieu de votre père Abraham, oyo aseko na seko nzambe ya Abraham, le Dieu d'Isaac et de Jacob, nzambe ya isaki mpe ya yakobo voudrait entrer en alliance avec toi. alingi asangana na bino elongo L'alliance qui doit être avec toi kondimana oyo nzambe akokutana na bino est fondée sur trois choses. etelemeli na makambo misatu. Dieu voudrait que nzambe asepelaki toi, ete le peuple d'Israël, ete libota na bana na il israeli soit un peuple bazala libota moko qui appartient à l'Éternel. oyo ezali ya nzambe. Premier élément, eteni ya il liboso soit un peuple bazala libota parmi tous les peuples na bikolo nyonso qui appartient à l'Éternel. oyo ezala kaka ya oyo ya seko na Le seko. Dieu de vos pères, nzambe ya tata na fait bino que toi, Israël, yo ye israeli tu sois une nation sainte ozala libota parmi libule toutes les nations de la terre. katikati na mabota Si nyonso on ya a mokili besoin d'avoir une nation sainte, bino bozala bato ya et bule. toi, Israël, yo tu israeli sois une nation sainte. ozala libota ya bule. L'Éternel voudrait osenye wa que ezepelaki toi, Israël, yo tu israeli sois un royaume de sacrificateurs. ozala libota na banganga na nzambe. Trois clauses d'alliance makambo misatu ya bokutani avec le peuple d'Israël. ete libota na bana na C'est israeli Abraham, liboso na il lui a baramu dit, alobaki je voudrais que tu marches devant ma présence nalingi ete ozala liboso na ngai et que tu sois intègre. ozala mutu malamu. Abraham a signé. abalamu atiaki Et mokoloto devant la postérité d'Abraham, oyo azalaki abalamu. je demande trois choses. nzambe azosenga biloko misatu Israël, azosenga na je israeli voudrais que tu sois un peuple nalingi ozala libota moko qui m'appartient. oyo ezali ya ngai. Un peuple libota moko appartenant à Dieu. oyo ezala kaka mpo na Il nzambe. n'appartient pas à Baal. atalaki bale Il te n'appartient pas à Starter. atosarte Un te peuple libota qui moko appartient à l'Éternel. etikala kaka ya nzambe. Une nation sainte. ezala libota moko ya bule. La nation sainte, libota ya c'est bule la loi. elingi na C'est mobeko la nation na bato qui pratique la loi sainte. oyo ezosala mobeko C'est monsantu pourquoi dans la loi sainte, keka nde yango na mobeko il dit bule aux enfants d'Israël, oyo israeli ezalaki on nango. ne trouve pas des balances. tolobi ete ezalaki kotepatepa Vous te. aurez des balances justes. bokozala kaka na balanse etelemi ngwi. Vous respecterez les vieillards. bino mokotosa bampaka. Vous ne volerez pas. bino mokoyibaka Vous ne te. ferez pas ceci. bokosalaka oyo te. Toute la loi d'Israël mibeko nyonso na bana na israeli était fondée sur la sainteté. etelemelaki kaka na Et bobulisami. il dit aux enfants d'Israël mpe bana mosusu ya que israeli vous soyez un royaume de sacrificateurs. mpe bozala libota ya banganga nzambe. Les femmes et les hommes basi na mibali sacrificateurs. bozala banganga na Dans nzambe. quel sens? na lolenge nini Vous soyez les adorateurs de l'Éternel. bozala bagumba
bomele ya oya seko na seko. Vous adorez Dieu. Boko banda kogumba mela nzambe. Vous invoquez Dieu. Boko banda kobila nzambe. Vous appelez Dieu. Boko banda kobenga Vous nzambe. vous prosternez devant Dieu. Bino boko fuka mela Vous nzambe. servez Dieu. Bino boko salela Un nzambe. peuple qui appartient à l'Éternel. Libota oyo ezali ya nzambe. Une nation sainte. Libota oyo ezali ya Et un bule. royaume de Mpe sacrificateurs. oyo ezali ya banganga na C'est nzambe. Moïse qui parlait au peuple. Mose nde azolobela libota. Lorsque le peuple écoute Ntango libota bayoki. les clauses, Mpo na les kosukisa. éléments de l'alliance, Mboyo akozala kondima nzambe. le peuple crie Libota ezali kobelela. Amen. Amen. Nous acceptons Tozondima. d'être un peuple Kotikala libota. qui appartient à l'Éternel. Ezala ya nzambe. Nous acceptons Tozondima na mitema. d'être un peuple Tozala libota. qui est un royaume de Oyo sacrificateurs. ezali ya bokonzi ya banganga na Nous nzambe. acceptons Tozondima na que mitema. notre nation Ete mboka na biso. soit une nation sainte. Ezala mboka ya Et babulisami. maintenant, Sasa ipi. pour valider cette alliance, Na ndenge bondimi kokutana oyo. pour la kopia motuya, Ah, bopesi motuye na bokutani pour oyo. la kopetola, Ah. pour la kopesa mpivo, Mm. la boyokani eye, Mm. Nzamba lobi na Moïse, zwa ngombe, luka bilenge, ya mibu na se ya 20, bakekata mutu ya ngombe, bozwa makela na ngombe botia na sani. Badwi makela na ngombe batia na sani. Mibeko oyo nzakomba lobelaki bango ekomamaka na mokanda. Nzamba lobi na Moïse, zwa sikoyo makela na ngombe, oyo bobomi, sopelango na buku ya boyokani, ou ya bondeko, entre bino na nzakomba. Bazwi eteni na makila, batia na buku na boyokani, oyo tobengi le livre de l'alliance. Mokanda na boyokani. Bazwi makila ya ngombe, Mm. batia na buku, sima Moïse azwi lindalala, asopi na sani ya makila, abandi kosopela, peuple ya Israël na maloba, alobi oyo jali makela na bondeko, oyo bosali na Yawe, utamela lelo. Mm. Utamela mukolo mwa lelo, bino Israël, na nzela na makila oyo, bokomi libota na nzambe, Ah. bokomi ekolo esantu, Ah. bokomi libota ya banganga. Ah. Ejalaki Moïse kosopa makila, peuple bakoloba ezala sebongo, Mm. ezala sebongo, Mm. ezala sebongo, Mm. ezala sebongo. Mm. Lero bazokoloba bongo, bazali koconstitue bondeko to alliance mpela moko na nzambe. Amen. Amen. Voilà impact ya bakila. Mm. Alors, lorsqu'on constitue une alliance, Tango bato bazali kosangila alliance wana. moyennant le sang, Ngaka pona tina na makila. c'est pour donner la vie à l'alliance. Ezali ete bokutani wana ezwala na bompifo. Et lorsqu'on on répand le sang, Tango bazali kosopa makila. c'est pour aviser les deux alliés. Ezali pona kosangana na bakutani mibale. Kokebisa basangani babale. Babale. Aviser les deux alliés. Pona kokebisa bakutani mibale. Comme il y a eu une vie qui a été répandue, Na ndenge momo imoko esopani. à cause de cette alliance, Kaka pona tina na bokutani oyo. celui qui violera l'alliance Oyo akobukaka mobeko. mourra Akokufa. comme celle qui vient de mourir. Na ndenge oyo auti na kowe. Le sang Makila. approchait des personnes. Ezalaki kopusa bato mibale. Le sang Makila. bénissait des personnes. Ezalaki kopambola bato Le mibale. sang Makila. avertissait aussi Ezalaki kokebisa. les violateurs de l'alliance. Na oyo nyonso akobuka mobeko. Écoutez bien aimé, Yoka balingami. la pensée du pasteur, Tolobete mawa ya je pasteur. vous parlais du sang de Jésus. Anazaki kolobela mio makila na Yesu. Avant d'arriver là-bas, Ya moko makuna. commençons par le sang de la bête.
bête. tobanda na makila na bibwele Comme j'ai des interventions, na ndenge nazali kotemba na je mibale commence là ici nazobandela wana pour finir là-bas. mpona kokende kosilisela kuna Maintenant, lorsqu'on a pris le sang, ntango bazwi makila oyo on a versé sur le livre de l'Alliance, batie na mukanda na bosangani on a versé sur le peuple d'Israël. basopeli yango libota na bana na Israele C'est ça là makila wana a lié Israël à l'Éternel. esangisaki nzambe na bana na Israele Parce qu'une bête était morte. po ete nyama moko akufaki Parce qu'une bête innocente est morte. po ete nyama moko eyankani ekufaki Pour que l'alliance po ete bokutani oyo puisse vivre ete ezala na ino na et bomoi avoir les effets. mpe ekende kobota mbuma Amen. amen C'est pourquoi dans un autre langage, nde yango na elobeli mosusu on a appelé l'alliance babengaki ekondimisama un testament. ezali mukanda bakomi Un testament. mukanda C'est bakomi que mokanda bakomi pas mowei. epa mowei Un testament. mukanda bakomi epa Nous mowei appelons Ancien Testament. tozoloba ete ezali ya kala Ancien Testament. ancien testament Qu'est-ce qu'un testament? mokanda bakomi na mowei eza nini Un testament mokanda bakomi na mowei est un livre na mikanda dans lequel les dernières volontés, ezali mokanda eti na suka ya posa un papa tata moko qui est vieux, oyo akomi qui a mobange beaucoup de biens, aza na biloko ebele il manifeste les dernières volontés. azolakisa posa na ye ya suka Il écrit azokoma mokanda comment sera partagé ndenge nini bakokabola son héritage libula na ye après lui. ntango akokufa Ou c'est un livre ezali mokanda dans moko lequel le papa oyo tata akomi choisit aponi lequel de ses enfants moko na bana na ye sera héritier de ses biens. akozala mokitane na biloko Le papa écrit la lettre, papa akomi mokanda son testament. mokanda na ye Il y a après maman, na nsima na liwa na ngai c'est Mukuna mokuna qui restera ye nde akotikala propriété akotikala mokolo biloko de tous mes ya biens. biloko na ngai nyonso Papa écrit le testament, papa akomi mokanda il met dans la malle. atie ata na sanduku Même si Mukuna atako mokuna prend le testament, azwi mokanda wana il vient aye na pour lombango entrer dans la parcelle. mpona kokota na lopango Papa va le chasser. papa akobenga na ye Tu n'as pas de place ici. yo oza na esika wa te Le testament est écrit. mokanda bakomi ete C'est moi l'héritier. ngai nakozala mozwi libula Papa lui dit. papa azoloba na Le ye testament mokanda nakomaki aura de la valeur. ekozala na motuya Sera validé ekozala na motuya par la mort du testataire. ntango mokomi mokanda akufi Tant que le testataire vit encore, na ndenge mokomi mokanda aza na bomoi le testament mokanda yango n'a pas de valeur. eza na motuya Pour te que le testament ete mokanda oyo devienne valide, ezala na motuya il faut que le testataire ebongi oyo akomaki mokanda meure. akufa C'est pourquoi nde yango balingami dans l'Ancien Testament, na kondimana na kala le testataire oyo akomaki mokanda était Dieu. azalaki mobange Mais Dieu, azalaki nzambe Dieu, nzambe le testataire, nde mokomi mokanda il s'était substitué dans la bête. ye amikomisaki lokola nyama Il a pris la forme de la bête. azwaki lolenge ya Quand nyama il a pris la forme de la bête, ntango azwaki lolenge ya nyama la bête est morte. sikoyo nyama ewe Comme étant le testataire, na ndenge mokomi pour mokanda que le testament ete mokanda akomaki ait de la valeur. ezala na motuya C'était la na bête ndenge ezalaki qui est morte. nyama nde ekufaki Oh, nzoka la bête nyama n'avait pas écrit. nyama ekomaki eloko C'est Dieu te celle qui a écrit. nzambe C'est ekomaki pourquoi l'Ancien Testament nde yango okondimana na était kala faible. ezalaki na Parce que botau celui qui est mort, po ete oyo akufaki ce n'est pas celui qui a écrit. ezali oyo akomaki yango Il a te dit Amen. Il a amen dit encore Amen. amen C'est pourquoi la Bible dit nde yango bibili ezoloba il a agréé ni sacrifice, asepelaki ata na libonza moko ni te offrande. ata libonza ya Il nyama m'a formé un corps yasalaki nga pour nzoto que je vienne ete ngai na ya faire ta volonté. kosala ezali mo Vous comprenez ces choses? bozoyoka biloko wana
On a immolé la bête. Tolobete babomaki nyama. Dieu avait pris la forme de la bête. Nzambe azwaki lolenge ya nyama. La forme de mbeu. Tolobete lolenge ya ngombe. Ce bœuf a été immolé. Ngombe yango babomaki. Pourquoi on a immolé les bœufs? Pona nini bakataki yango? Parce que l'alliance Kwete kokuta na oyo. était un testament. Ezalaki nde mokanda komi. Si vous voulez voir Soki olingi komona les éléments du testament, bilembo ya mokanda bakomi. de l'Ancien Testament, Ya kondimana na kala. vous lirez Deutéronome 28. Okotanga mokanda na dutuloloma Si chapitre on ya peut 11. nous lire Soki bakoki kotangela biso. Deutéronome 28, Mokanda na dutuloloma pour vous tukimibala mwambe. démontrer les éléments de cette alliance. Pona kolakisa biso bilembo ya bokutani oyo. Les éléments qui étaient dans le testament Bilembo oyo ezalaki kati na mokanda que bakomaki. Dieu avait donné pour ses fils. Oyo Nzambe apesaki pona bana na ye. On nous lit au nom du Seigneur. Bakotangela biso na kombo ya Nous sommes dans mokonzi. Deutéronome 28 du 1er même au 10e verset. Tozali na mokanda na dutololoma chapitre ya ntuku mibale na mwambe molongo ya liboso tozali kokimela te na molongo mazomi. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Si tu obéis à la voix de l'Éternel, Soki okotosaka lolaka na Yawe Nzambe. Dans un autre sens, si tu restes fidèle dans l'alliance, Na elobeli mosusu tango kontingamela bokutani na nga na yo. alliance bonde kolangala yo. Bondeko ya nga na yo. Hein? ton Dieu, Nzambe na yo. en observant et en mettant en pratique tous ses commandements Ya kotalaka pe kosalelaka mibeko nyonso. que je te prescris aujourd'hui, Oyo nazokomela yo mukolo malelo. l'Éternel, ton Dieu, Oya seko na seko Nzambe na yo. te donnera la supériorité sur toutes les nations de la terre. Akopesa yo bokondi likolo na bikolo nyonso ya mokili. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi Gotala mapamboli nyonso ekosopa na likolo na yo. et qui seront ton partage. Ozala kaka ya yo moko. Lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel, Tango kotosaka lolaka na yo ya seko na seko. ton Dieu, Nzambe na yo. tu seras béni dans la ville Okopambolama na engumba. et tu seras béni dans le champ. Okopambolama na bilanga. Le fruit de tes entrailles, Tolobete bambuma oyo ekobima na michopo na yo. le fruit de ton sol, Tolobete bambuma ya mabele na yo. le fruit de tes troupeaux, Tolobete bambuma ya bibwele na yo. les portées de ton gros et de ton menu de bétail. Tolobete bamapango ya bangombe mike na banyama minene. Toutes ces choses Biloko nyonso natangeli yo. seront bénies. Ekopamba. Ta corbeille et ta huche seront bénies. Tolobete biloko na ya muke na minene ekopambolama. Tu seras béni à ton arrivée Okopambolama na bokomi na yo. et tu seras béni à ton départ. Okopambolama na kobima na yo. L'Éternel te donnera la victoire sur tes ennemis. Oya seko na seko akopesa elonga likolo na banguna na yo. Ils s'élèveront contre toi. Baoyo bakotelemela yo. Ils sortiront contre toi par un seul chemin Bakoyela yo na nzela moko. et ils s'enfuiront devant toi par sept chemins. Bango bakopalangana na nzela sambo. L'Éternel ordonnera la bénédiction Oya seko na seko akopesa lipambola mitindo. d'être avec toi Ete ezala na yo. dans tes greniers Na basanduku na yo. et dans toutes tes entreprises. Mpe na misala na yo nyonso. Il te bénira dans le pays Nzamba akopambola yo na mboka. que l'Éternel ton Dieu te donne. Oyo ya seko na seko akopesa yo. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint. Okozala pona Nzambe libota ya bule. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint, Okozala pona oya seko na seko libota ya bule. comme il te l'a juré. Na ndenge alapisilaka yo ndai. Lorsque tu observas les commandements de l'Éternel, Tango ozalaki koyamba na ino mibeko na Yawe. ton Dieu, Nzambe na yo. et que tu marcheras dans ses voies. Mpe okotambolaka na nzela na ye. Tout le peuple Ya libota nyonso. verront que Ekoyeba ete tu es appelé opiangami du nom de l'Éternel. na kombo na oya seko na seko. Et ils te craindront au verset. Mpe bakopangaka yo totangi mulongo. Acclamons plus fort pour la lecture. Tobetela mokonzi maboko makasi. Ici, c'est l'héritage. Awa
ezali nde libula écrit dans le testament bakomi yango na makasa pour que nous puissions entrer en possession. ete tokota po te Pour tozwa yango qu'Israël entre en possession, po Israele akota azwa yango il a fallu que la mort soit. ebongaki liwa emonisama La mort soit mpe liwa pour que emonisamaki ces paroles du testament ete maloba oyo bakomaki na entrent en makana valeur. ekota na Et motuya là, qui devait mourir? nani alingaki kokufa Dieu nzambe avait choisi la bête. amiponelaki nyama Lorsque la bête a été tuée, ntango babomaki nyama lorsque la bête est morte, ntango nyama on akufaki a pris le sang de la bête. bazwaki kaka makila ya nyama On a versé le sang sur ces livres du testament. bazwaki makila batie na mokanda ya Quand le boyokani sang a touché ntango makila esimbi le mokanda peuple d'Israël, libota na devait israele maintenant sasa yipi vivre ces choses mpona komona makambo yango parce que le sang mpo ete makila a été versé. yango esopani Voilà le premier élément botala eloko ya liboso du sang oyo ya makila dans l'Ancien Testament. na kondimana na kala C'est pour valider une alliance. ezali ete oyo bayokanaki wana ezala na motuya Le deuxième élément du sang. eteni ya mibale ya makila Le sang makila oyo servait d'expiation en Israël. ezalaki kosunga mpo na mosala na bopetolami na israela Première chose, c'est pour valider une alliance. ya liboso ezalaki ete alliance ezala na litomba Deuxième chose, oyo ya mibale c'est pour expier le péché. ezalaki ete epangusa obelese kaka masumu Parce que le péché po ete makila en Israël na israele éloignait Dieu au milieu de son peuple. ezalaki kolongola nzambe kati na libota na ye Quand le peuple péchait, ntango libota ezalaki kosumuka Dieu s'éloignait. nzambe azalaki kokende À mosika cause du péché, kaka mpo na ntina na masumu que Dieu revienne, mpo nzambe azonga il a fallu que le péché ebongi ete masumu soit ôté. elongwa Le péché devait être ôté comment? makila ekolongwa ndenge nini Lorsqu'une personne avait péché en Israël, ntango mutu moko azalaki kosumuka na israele il prenait une bête, azalaki kozwa nyama moko soit un bœuf, atako ngombe soit une chèvre, atako taba soit un mouton. atako meme Il amenait la bête expiatoire. azalaki komema nyama na ye ete ekende kosokola ye La bête expiatoire. toloba ete nyama oyo ezali kokende kosokola mutu yango Lorsque la personne amène la bête expiatoire, ntango mutu azalaki koya na nyama na ye na esika ya pendant bopetolami qu'ils étaient dans le désert, ntango azalaki na yesome on entrait dans le tabernacle, bazalaki kokota na eyangenelo na Mungombo. na mongombo On entrait dans le ntango tabernacle, akota na on mongombo trouvait l'autel des holocaustes. bazalaki kuta etumbelo ya banyama L'autel des holocaustes. te etumbelo na Quand nyama on a construit le temple, ntango batongaki mongombo on entrait toujours dans le parvis, bazalaki okota na esika on yambo trouvait l'autel des holocaustes. bazalaki okuta kaka etumbeli ya La banyama personne qui a commis le péché, mutu oyo asumukaki lorsqu'il venait, ntango azalaki koya soit si le peuple a commis le péché, atako libota nde basumuki si c'est tout le peuple, soki libota mobima l'ancien du peuple, etoloba ete moto na kala Bakakati la bateau, kati na batu amenait la bête, azalaki koya na nyama on imposait les mains sur la bête azalaki komama loboko na ye likolo na nyama devant l'autel. liboso na etumbelo On confessait le péché. mutu azalaki koyambola masumu na On ye disait, Seigneur, nkolo nous avons volé, toyibaki nous avons menti, tokosaki nous avons trahi. biso tosalaki mabe Lorsqu'on confessait le péché, ntango bato bazalaki koyambola masumu les mains sur la tête de la bête, maboko ezalaki likolo ya nyama on wana transmettait son péché dans la bête. azozwa masumu na ye azokotisa yango kati na On nyama transmettait le péché dans la bête. azalaki kokotisa masumu kati na Lorsqu'on nyama finissait ntango bakosilisa de koyambola transmettre le péché dans la bête, ya kozwa masumu kokotisa
sango na nyama. On enlevait les mains. Bazaki kolongola maboko na La bango. bête est restée chargée de péché. Sikoyo nyama nde ememi mikumba. On immolait la bête. Bazalaki kokata yango motu. Le sang de la bête coulait. Makila na nyama ezalaki kotangama. Lorsque le sang coulait, Tango makila ezalaki c'est kotangama. que le péché de la personne Masumu ya motu yango. était expié. Ye yango elimbisamaki. Le péché était enlevé. Masumu yango balongolaki yango. Dieu qui s'était éloigné, Nzambo akendaki quand mosika. il voyait Tango azalaki comme que le péché qui l'ont fait partir, masumu ya ce elongolaki péché ye. ne plus, Masumu wana ezali lisusu Dieu te. revenait. Nzambe azalaki kozonga lisusu. C'est que le sang Ete makila faisait l'expiation. esalaki mosala na bopetolami. Le sang Makila faisait la propitiation. ezalaki kosala mosala na kosokola bopetola. L'expiation, c'est quoi? Bopetolami kosokola C'est elingi koloba nini? enlever le péché. Ezalaki ya kolongola La lisumu. propitiation, c'est quoi? Bolongoli masumu C'est elingi koloba nini? approcher Dieu. Ezali kopusa C'est que Nzambe. le sang Elingi koloba makila écarte le péché. ezalaki kolongola masumu. Le sang Makila approche Dieu. ezali kobenga Nzambe. Est-ce que nous comprenons bien Tozoloba malamu. l'impact du sang? Eloko makila ezali kobotela biso. Dans l'Ancien Testament, Na kondimana na kala. le sang servait à ces trois choses. Makila ezalaki kokabola na biloko misato oyo. Il y avait beaucoup d'usages du sang. Tolobete lolenge ya makila ebele ezalaki. C'est comme mon frère Élie l'a dit hier, avant-hier. Ezali na kola ndeko Eli alobaki lobi Et le elekaki. verset biblique, Na mikapo na Biblia. c'est comme une grappe. Ezali C'est comme un fruit. ezali lokola lilala. N'est-ce pas ça? Ezali yango. Quelqu'un peut presser. Mutu akoki kokamola. Il sort le jus. Abimisi mai. Le jus, c'est l'interprétation des Écritures. Tolobete ji nde bolimboli ya makomi. Il pense que c'est fini. Akanisa ete esili. Quelqu'un d'autre peut venir. Mosusu mpe akoya. Il prend le même verset. Azwi kaka mokapo Il moko. pèse encore. Akamoli Il yango. sort encore du jus. Mai ebimi lisusu. L'impact du sang. Boyo to ezali Le makila. sang a protégé. Makila ebatelaki. Le sang était un signe en Égypte. Makila ezalaki elembo na Le Ejipitu. sang a servi à plusieurs choses Makila esungaki na makambo ebele. dans l'Ancien Na Testament. kondimana na kala. Mais selon la vision que j'ai, Na emoniseli oyo naza nango. le sang était là Makila ezalaki pour wana. valider l'alliance, Po ete koyokani ezala na pour donner motuya. au testament sa valeur. Po mokomi wana eza azala na Le sang motuya. avait une valeur Makila ezalaki na motuya. d'expier l'iniquité. Ya kolongola Le bosumuki. sang avait une valeur Makila ezalaki na motuya. d'approcher Dieu. Ya kobenda Nzambe. Le Dieu qui s'était éloigné, Nzambe oyo akendaki mosika. il est retourné au milieu du peuple Nzambe azali kozonga kati na libote na à ye. cause du sang. Kaka mpo na ntina ya makila. C'est pourquoi dans le tabernacle, Te yango na mongombo. lorsque le sacrificateur, Tango banganga na Nzambe. après avoir versé le sang sur l'autel, Tango basopi makila na etumbelo. il prenait une bonne partie du sang dans sa main. Bazali kozwa mwa ndambu ya makila na loboko. Il entrait dans les lieux saints. Azokota na esika ya bule. Il entrait dans les lieux très saints. Akoti na esika eleki Il bule. prenait le sang. Azozwa makila. Il versait sur le propitiatoire. Azali kotia ngo likolo na Ezipelo ya sanduku. ezipelo ya sanduku. Sanduku ya mibeko. Ezipelo ya sanduku ya Ezipelo mibeko. wana ezalaka na olo. Ezalaki na olo ya Yango wana solo. babianga ngo propitiatoire. Ezalaki ezipelo. C'est que esika nzakoma azalaki komitalisa. Amen. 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 Et lorsque le souverain sacrificateur, Tango banganga na Nzambe. tango Ganga na Nzambe. nganga nene na nzambe, Me. ajalaki kokota nesika lekibule, akomi nezipelo na olo ya sanduku ya mibeko, azwi makila ya mpate na peto, asopi likolo nezipelo ya arche de l'alliance, na bobimi boye, lipate na nkembo, ezalaka kokita likolo ya sanduku
na se ya mapapu ya basheribe Ah. bayeba telemaka likolo ya arche d'alliance Ah. elere lipate na nkembo ezalaki kokita lipate na nkembo ezalaki na lumière ezalaki na pole lere pole wana eza kokita eza kotuta na tolo ya nganga nene nzoka nde na tolo ya nganga nene mabanga njomi na mibale majalaka oro mabanga njomi na mibale majalaka majalaki korepresente 12 tribus ya Israël. Alors na bobimi bwanganga peuple azaki libanda aza komona mabango moso makongala makopesa lumière utamela libanga ya Ruben ya Simeon ya Levi ya Juda ya Zabulon ya Isakar kino na libanga ya Benjamin mwana suka ya Jacob. Amen. Mabanga nyonso wana majalaki kongala bongali ya mabanga ezaki kosukisa bana Israel ke nzakomba azongi katikati na biso nzakomba azali présent kati na biso ezalaki bango komona mabanga kongala baza kosukisa make nkolo akiti lere nkolo akiti moko na moko wajaki na likambo na ye azaki koloba nkolo kiti sala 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 lokola azaki akiti azalaki mpe kosala baoyo bazaki na mikakatano bazaki kozwa biyano. Amen. Voilà impact ya makila na boyokani bwa kala ezaki kopesa motuya na bondeko to na alliance ezaki kolongola masumu ya ekolo ya Israel ezaki kobenda nzakomba pembeni na batu na ye pembeni na bana na ye parce que soko makila mbazalaka te mbele nzakomba kenda musika Bible elobi ete musika na nzambe ezali liwa bomo ya ekolo ezalaki tango nzakomba azaki kotambola elongo na bango tango azali kotika bango ebongaki basopa makila mpona kozongisa ye katikati na bango mokolo moko nzakomba asiliki kati na biliki ayebisi Moïse ya peuple oyo baza peuple batoyi mangongi nakoka su kotambola bango te Moïse yo tambola na bato oyo Moïse vete nkolo soko toza no te tokokoka te ebongaka yo moko ozala na biso parce que atanga nakokoka pe te peuple otamba resiste yo boye nga bakosala ndenge nini zala kaka na biso toyebi mpe nzela te Bible elobi ete avec Dieu nous ferons des exploits soki toza na nzambe tokosala bikamwa ozala biso te eloko moko ekozala te c'est pourquoi makila ezaki na motuya ya kozongisa nzambe katikati na peuple katikati na ekolo parce que peuple bazaki bato na bolembu bato na botau ezalaki bango kosumuka nkolo akimi po azonga ebongaki makilama masopana est-ce que toyokani ebongaki makila na bibwele masopana makila na ngulu te makila na mbwa te makila na bibwele ensantu bibwele eyengebene bibwele na peto makila na ngonde eza kosarke nkolo azonga katikati na peuple. Amen. Est-ce que toyokani bien? Malamu. Est-ce que toyokani bien? Malamu. Okoki kote ya moto ayaki te olobi ke molakisi Jean-Pierre ate biso sur l'impact du sang abandi na makila na mbibwele la simbina na makila na Yesu te parce que mystère wana tobomba ngo pona mokolo na suka atalisi biso l'impact de sang na ombre ebongi abenda impact du sang na réalité asimba yango po peuple bakoka ko comprendre na convention tozoyaka komona ndenge baoratere balati te baza na mbuzo ya malamu te na convention ebongi mutu alokota eloko ya sika oyo ena batikala koyoka te oyo koyeba kotonga fwa na ye oyo koyeba
kosunga ye akangama na Yesu akoka kopengwa na nzela na kondima na ye te. Voilà, bien-aimé dans le Seigneur, impact ya makila kati na boyokani ya kala. Na lingina monde na pala batu songolo mokolo mwalobi. Musala to sala ngana za kananga wate na kananga na chikapu. Passer asali nyonso ebongaki asala wana kofaire venir biso. Toteya bino ndenge tozokoteya bino. Bien-aimé, Satan kangaka bato mosusu na mowumbu mpona kozanga koyeba. Connaissance edelivraka bato. Connaissance ebatelaka foi ya moto. Lelo yo bato ebele bazo néglige connaissance. Connaissance eza na motu ya makasi. Balobongaki pasteur a se dépenser mpona kofaire venir biso toteya bino